Mbote papa journaliste. Sango nazana ngo na moma otozali biso bankumu tozolanda bashini de temps. Na banza bolanda ki na 2018 le 13 décembre na 0h likambo salemaki na kacha mbanza Congo eshika yalanku. Ekwesaki ba etape mibale. Mena bukoko na biso na kacha mbanza Congo nzete wane salima kambo mingi. Epesa kabiso bashinale na mokili. Soki ba evenema bie likambe kosale matona mokili. O bien na trois Congo. Soki changement de fréquence koti. To maladi kokufa batu bie ya kobika batu. To kimukonje komata, to kimukonje kokweya. Nde nzete wana ekwesa kama kasa o ekwesa kaba etape. Me depuis to zana ajo to zanango toute première fois e kweisa lisusu ba etape mibale ya munene na mukoko na biso elobike likamba munene ko salema na mukili makasa nyonso ezana konti wana donc chaque likasa ezana konti ya batoyo lifo bakufa nde tozolanda pe na evolution. Na kacha lingomba tata nzambe mwana mulimo mosantu ba message pe papa Shimoki Mbangu apesi ke likambwe ko salema na mukili depuis mukili salema nano salema te nde tangu penzete kweyaka biso bankumu oba kutamaki na kacha mbanza Congo nde bakenda ki kuna ceremony salema ki oyo bobengi virus obozo benga maladi ezali maladi ya bunzoto te ezali maladi ya molimo paske ngana zalaki na mbanza Congo tozalaki na segundo edificio ndako ya mibale ya governo provincial na mikonja leta na senga kina ba mikonji lokola bozo reconnaître ke mbanza Congo patrimonio da humanidade donc eshika biso nyonso to uta o babengi tour de babel onesko na France bayebi yango bien. Yango ngayo yobozo mona ndena lobaki yango na misu ya bambasader na baministre. Ke lokola bo reconnaître ke biso batu mwindu koko Adana F bazala kofanda na mbanza Congo bauta nkamba nde bayeko bota to panzani na mbanza Congo shiko biloko bomema ndenge bokabola biloko bozongisa biloko wana ezali ba milimo ya bakoko na biso na nzambe. Oya zo sala ke mutu mwindu azwa buzomi ya nzoto pe ya molimo. Paske Afrika eshikande bo uta bino nyonso. Mutu mwindu to ba mindele. Ndundu to meti. Donke bo uta awa. Biso to zoloba. Ngai mwana nanga ne Congo. Wasengya mvemba ne longo mponda nene. Ntekulwa njinga wa jinge mponda Congo. Yovuji dyankuu. Ndena sengi na zolo baboye, toza la makashi na kobondela. Kobondela oto kobondela. Oye tumbu ya tata nzambe, chika nzambe asala musala na ye. Mutwa senga teke sila. Meto senga volonte ya tata nzambe, nzamba bakoko na biso, esale ma. Asala operasyon na ye. Biso to sengi boye na mabondeli ya mutu nyonso. Abate la mutu nyonso ya zana ilembo, yo mokopyo bate la ilembo na yo. Kobondela na mukombo mususu te. Bondela na kombo ya nzambia mpungu tulendo papa Shimoki Mbangu Kyangani. Ye azali viva na nzoto teo na molimo. Banda 1921, Kimbangist na biso bankumu. Toza shima ya papa Shimoki Mbangu Kyangani. Tolobi boye. Maladi wana. Obazo benga maladi. Etumbu wana ezwa. Oyo nyoso. Akobundisa peple. Kongole. Peple kongole nani? Mutu mwindu. Eza la Angola. Eza la RDC. Eza la Brazzaville. Biso nyoso tozaba Kongo. Likambo ekobanda wana nkamba. Limiere kokende. Mokili mobimba paske Afrika shika nzambe afandi nzambe azali mutu mwindu sepela likambo yo
ezali na ba mindele biso batu muindupe oya zane lokwa mabe aya kotika na kamba abomba te babagya masi ba linete ba shinga loketo oza na nguma mbongo kobomba te soke kutamina nzoto na yo makambo yo ezali ebandeli maloba na ye na musala na ye ke mutu muindu akokoma mundele vouloir pa balinga balinga te soki likambo ezali eglize bakokanga te paske likambo nyonso esilaka na bukoko na biso kosenge paya bakoko na nzambe ya bakoko na biso papa Shimo Kimbangu Kyangani oyo azala kobenga manzambe ya mpungu tulendo soki likambo tokokokango te banganga o bazala kobenga manganga za mauku o bazala kosalisa na bukoko na banganga nzambe na babiso bankumu ba chef kutimie lifoto sangana ndeto sengi likambo nyonso tozanango okomona mipepe nyonso e calme tina kozwa ba vaccination wana ezala kite na bukoko petozala kina ngindwa ngonde o babengi na RDC bodisa sokyo liango bie okchango na posho zotambula nango ekozwa yote na moma oto zalito zana papa Shimo Kimbangu mutu nyonso atambula na maya nkamba atambula na mabele soki ozwa mi maladi wana marge ke maladi wana eza maladi te eza etumbu zala makashi na mabonde lipoke etumbu wana ezwa yote totika mabe tolingana tofongola misu kitendi obachabiso tolingi lisusu te batu bateka mboka ndenge bakoko na biso bateka kamboke paba mindele tozonga na bukoko tozonge la nzambe na biso leta pe azonga na bukoko azonga sa pouvoir ya bakoko ya biso ba chef coutumier enseignement pe ya eglise e changer parce que babungisi biso na histoire nzambe o tokosambela ezali papa Shimo Kimbangu Kyanga.